Ah ouais, c'est bon. Ah, bonsoir à bino tout bolanda biso toza na répétition na biso apesa ntango toujours pesa ntango informé quoi ngai magloire mbinga mobali mobali capable donc homme fort bagarre makasi donc je salue d'abord euh, mon vieux Ibrahim ya nzambe ya nyonso mama Charlotte Pigeon à Londres napesi bino mbote kwa oleki na bino ya na bino leki mwana na bino yeyo donc euh, magloire mbinga bino omonaka ne nsima te azobeta donc akata mauvais euh, travail makasi rep par police no oyebi bobo japon aza wana bamasa tu baotravaille ka ndenge ezalaka kua nayesi ke président na madame bozala pose bosentir ke non travail ezali bomona bavideo tu ndenge ekende napesi moko ya mbote kua bozala toujours branché na youtube na viber na imo na twitter na messenger kua bomona babiloko na bino bosepelaka nango kua mbote mingi botala ngai shala kopiana vincent piana malulu euh, naboza te mama ya jean boku mama mafuta catherine ya kitenge famille lombela mobimba famille mbinga nabosani te ya masa nanga tu ya base je vous salue vraiment merci bobo japon aza wana tosala mosala ye moko aleka songo na, na lindanda quoi merci na bino toba na londres je vous aime beaucoup pour moi c'est moi votre fille et votre fils pardon euh, moi na bino ye donc bosoutenir kaka mouvement pesa ntango toujours fort ozali likambo ya temps soki oyebi ke non oza na moment te apesa ntango nsima nzala kende soki otravaille bajaloux bameki na komona biso parce que baza eloko te quoi toyaka likolo na bango toza mikili donc c'est un peu ça ouais. donc merci ciao ouais, ouais ok ouais merci mingi bino moko bomoni magloire mbinga ye moko aza wana personne balobi eri aza wana tomona deja mokonzi aza wana kokota na ye epuis kozala na ye namoni susu tokomoporte un plus susu makambo ebakisami mpo tokotaki mwa mai mais présence ya magloire mbinga emotive lisusu toza ensemble bana londres toujours tosala mosala président ibrahim bobo japonais yeyo soda na oyo ya makasi osepelaka na komona ye epuis na koyoka ye mpo oyebi ke soda donc abundaka ata guerre soki azangi arme na bayonete apamba ata masasi esili président ibrahim tokobunda guerre na bayonete apamba tokoboma banguna toza awa kaka nde nabandela susu donc tozopesa ntango na biso soki oloni nguba fo pesa ntango oloni loso masango fo pesa ntango oloni lelo lobi obuki jamais ezala donc eh, biso mpe topesaka ntango bana londres sere nanga kwani bobi de londres papi wei toza toujours na siège.